Jésus Christ, Tata Molimo Mosang. Totondi yo botondi monene, nabolingo monene, oyo siliko moni sanakati na biso. Mwana na yon kolo Jésus Christ, otindi e nakati na mokili, lelo na mini ya butu asiliko botama. Wanande makamu na bino bokanga kibino misato. Mpwete bo kanisela biso disusu. Mpwete bo zongisa biso na kati na motema na bino.
Nali sumo yoko kuna bisa damu na Eve asalaki. Babengani batimi bango moko na kati na samba. Babengi Adamu, Adamu. Bozali wapi. Solo. Tozali na samba. Tozali bolumbu. Ya solo. Mena mawa mingi. Kweti tokila mati. Tolaka maki. Me poto osong sabiso tindi biso mwana non kolo Yesu Kristo. Ye wana keko bota manakati na zamba. Mpote alu kabiso disusu. Tozonga yefai na ye. Nzambe na biso. Biso ito yiko mitika na maboko na yo. Osiliko yoka nzembo. Tozali bana na yo. Tosala kanakati na bilanga na yo. Bikisa biso. Bikisa milimo na biso. To iko mikwesa na makolo na yo. Mkwete osu na biso. Pasi na biso siliko yeba ango na kati na mokolo. Oko sali kekote mpo na yote. Soko elilingi na iloko na ilo na nikolo te. Na mokili na se, to na maye, se na mokili pete. Oko kumemela yango te, toko sala yango te. Mpo ete, ngaye, yao nzambe yamo. Ngai yao nzambe na yo nazali nzambe na zwa na kobatela mpe na kokilisa mabe na batata likolo na bana kino libota misato pe na mine na baoyo bakoyinaka ngai nde na komonisa boboto na bato nkoto na nkoto okosala mosala mikolo motoba mpe okosilisa mosala na yo yonse nde mokolo ya nsambo ezali sabata epai na yao nzambe na yo na mokolo yango okosala mosala moko te yo te pe mwana mobali na yo mpe mwana mwasi na yo pe mombo na yo mobali pe mombo na yo biso ayibi esika ewutaka pasi ekizamele te akoya na manguma yonso nani muntu akujwa abiengi bisolo ya tala po kobika bane soko tuli kobika mokanda ya nzambe beli ya panzali wana soko tutanga pate ya kula emonseri ti kula na netuku okomona makambo ebele ekangama me likambo monene ekangama na kizode
mamana tata sio biko tanga te wewe kusema likamba te tanga kaka sika wana simba sika wana yo ya ye soki olinko bika omona nzambe landa mibeko oi landa mibeko tanga na e jiska 17 biloko wana sika wa soko tangi yango okobika ya uti kula mona kapasi sika bazo kufundisha bantu yango wana okumeka wana pa pase yango tangi beko ya eh ndi sikuyo kizami le taizala ya ba pesi biso sika wana to ye kula pase wana po kizami le taizala wana ya moko na moko soki o resile pase wana o ibe yango lani yango me o vre pa le problem e lo ke kusiba amona sonite akamati ba ake ko retire ba pue ba question si ke za la pesi mino ba pesi miso ndango to sa ke za meko za rete ya dia tire li kate bana nga deja kula ok ndango to ko tema de ba tabla ko yeso ba albi asi na ibite bana nga bako ba ba te deja ba to za ko ye ko le pizo de ya ba mi ko yeso professeur de sem ne bana nga si ke la ngi sa bango il ko tu ba na mutu Kali ini bagus aku praktikkan yang aku. Besok aku jalan pulang besok jam berapa nak kasi? Jadi yang kerang kerang sudah pasti lah pasal dia. Saya tak kira apa yang apa. Tak ada mutu. Ada darang darang sudah pasti jadi apa pasal dia. Nanti zon dah. Kau ni bate. Jadi aku lupa nama nak kau. Tapi aku setelah yang aku tahu, ramah jadi pamba se pamba. Nanti zon tu lagi mukem. Tokei nak matai. Nikamu izale ya wa banzambe ba bumba na makambu ya bele. Jefe ya yoki sangu. Munguna kendaki. Songi songi. Heyo. Mwasi ya zari bumbu. Mwasi ya. Ipeche pasi. Mwasi ya nani. Ale si jofa ya nube mino. Tata jefe kena dokra lana ya nubibo. Nako kenda. Naibi sayake na maneme mpona mwanasikiswa nipe. Azako banza banza, azako kanisa msusi zuye na kate mwantima kulala te. Mwasi ya nini siko mwasi, mabibi siya mtu msusu. Ava na kutula makamu, kipe kama kamu wana suko nana, mabibi siya kakana, malamu kakena na ye. Wanja nzambe ye. Hey, Joseph, kutika mwasi na yote. Oyo azane ango, ya mwili mwazano. Bale singa na nini, kolube na biso. Oya zana oya muli mosani. So muntu azana tribu mizari ya banima. Bahimi no banima tribu mwana. Siko muli mosatu. Sadi kwa Yesu muli mosani. Butaka ye. Oya zana katea kwa Yesu muli mosani. Kama te, dibu mweza kazeo ya muli mosani. Muli mosani ye nani. Oya zana ya muli mosani. Muli mosani ina, abo mami, kolo yeso tatanya muli mosa, tatanza babu mami, muli mosa babu mami mami, tatanza me baruba kina luanzo, oya zaidi bumu zaidi ya moa moa sio ya muli mosa, tadi ni kolo yeso tatanya muli mosa. Kumkalumu tuloga masume tendo kutonga tantwe, kutofiri mna mpoku mlo katuhuza mnambi. Karekia kumfumu yangolo yonkembo amvu yamvu. Amen. Hello.
tango baza ko ya pele pele ngala kula na sima boate ye pakame tulo ko yono sia papa ya vua ni batiwa mundri boko mani mari ya kanga ah papa mani mari ko te ka bitiwa bloko na ngam ngal ah mlo bo mo sia bana ba sili kiri ka makambo kamu sia mukam to traverse uzo ko pega mani mari tranga ngana ko tas pese boate la dia ka ko te boate no traverse a boate sa ko tira ngam ah papa. Il y a des gens qui sont là. Ils sont là. Je vais vous faire un peu de temps. Je vais vous faire un peu de temps. Et on ligne aux alakales un peu pour les habitants et mes collègues à pour moi. Je vais vous dire. Porque mesmo tombe meca, ele não fuma mesmo para fazer uma coisa. Também vou me sacar de tombe e da coisa. Já no papá, se não me lembro quando ele faz uma coisa dessa, a moto me deu um guia de corrida para tomar um voamba, o que se puder dizer, o que eu mais sumo, o papá já está cara mono, pum, montamo, um dia o bacama, que tu deve dizer saca, montamo, aí a zona de engoma, se dentro. Groupe Yonso, il y a des Ngombe, il y a Mokili. Tu as quitté. Mais le mot le 25, il y a le 25, nous avons un tigre à cabane. Le courant que nous avons, c'est un collaboré. Je suis un des mots combattants. Je suis un tata. Je suis un peu plus. Noël, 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 No
ezali mokolo mabino pamba te mokolo moye to busane yango te bokote na bino na kati na lupango nzela ezwa maka oyo elakisete to sambela na biso ezalaka likambo lokola ndoto kasi na tina na bolingo tata nzambe ezalaka lisusu ndoto te me ekumi solo lelo tozali kosalaka ndenge nzambe atindeli biso tosali makambo mpe mabongisami lelo le 25 décembre 1990 ndenge likambo yango ezalaki na mbula oyo ya 88 jetaki bozwaka épreuve moko monene épreuve wana ebetisi bato mabaku mawa esalaki me nzambe tosambelaka azali nzambe ya bolingo ezali nzambe ya vivant lokola ezali nzambe ya vivant elongisi biso baoyo bakendaki bazali na bino awa na ntina ete ezali mokolo monene baoyo basalaki yango mingi basi bakei kuna bato wana bazali na mauwa me ndenge elobili papa banimbadio ndenge mpe yango ekomami na kati na mokana bamomoi nzutu na molimo bizali biloko mibale nzutu mabele ndenge nakolobaka na bino ete ntango oyo nzambe akamati mabele na ntina mosusu te pamba te nzambe amonaki ete lucifer commandant en chef oyo amimoni naka ete azalaka seconde personnalité après tata nzambe na ntina na lorgueil na ye nzambe asepelaka ye lisusu te nzambe abwaki ye awa na mabele nzambe abwaki ye awa na mabele ntango amoni biloko nyonso tu nzambe abongisaki ya monaki ete solo ye atikala kuna ngai mokili mobimba ya ngai ye moko alobi ete nayo nzambi tata na nkolo yesu na oyo olakisaki ngai molimu santu botikala kuna ngai nako kotosa elimu santu te pamba te ngai nazali troisième personne sikasika na kumi quatrième na boyi ngai nako kondimina elimu santu te nkanda ya tata nzambe nde ebwakaka ye awa na mabele ntango amoni ndenge espace na ndenge na richesse nyonso tu bizalaki awa na kati na mokili alobi ete kuna yo awa ngai nzambe alakisi ete solo ezalaki ye te nzambe akamati mabele akamati ye moko parti ya ye moko asali mutu adam ef po ate aloba na moyini satana yo olobi nde kuna na likolo ezali ngai kuna na se ezali yo yo osalaka eloko te ozali na esika kuna te na kokamata oyo akotumela mokili mobimba yango wana
Nzambe akamati mabele na kati na mabele yemo kwa yingiri. Yangwana tangu yonso tu soko. Lucifer ye kutungusa tata Adam. Allez, votant Satan. Quelle puissance. Satan akimi. Satan akimi. Kasi Satan alimbakate. Azala kumulende. Mama Eva ye kusalama. Kusalama mama Eva. Ye azala kina puissance. Ndenge tata Adam. Lucifer ye mama Eva lui. Vatan Satan. Satan kamatimbawu. Motope landiye. Panjelo balandiye. Satan maye la maleka. Alibi lukula na meki na kukite na kanda kwa kamata. Elo koe ba kusepila kayango ndenyoka. To yibi masolo wana. Bo yingi na ye na kati na nyoka. Solo maye la mamama Eva masilaki. Pamba te atali elo koe e. Ezalaka kama bele lukula ngayi. Me ndenge nini oyo kasikawa aze kulubaka. Maluba, oyo sata na kupesa kabisu mbala na mbala. Ya solo, mulende ile kaki. Lucifer, oyo ya transform, oyo kula nyoka, akamati musuni na ye, apesi na mama Eva. Mama Eva, ale musuni, badeta kwa na musuni na ye mafungwa ni. Ami mwende ya zari susu korekte te. Ami mwone ndi azali susu juste te. Apadu kulenga. Apadu kutungusa nyoka. Me inoku nini wana yopesi nga hii. Nyoka tangu wana. Ami chungi sinde nga azalaka. Mayela masila. Sikatikawa akumi na mauwa. Nasala nini sikatikawa. Atu na nyoka dikamu nini. Nyoka kuchungi sinde susu dikambu. Izali te. Ebye. Akimi mbao. Tata Adamu tangwa tereka mwasi na ye. Alivi. Uwe azari mwasi na ngaite. Ndenge nini akumilibo ye. Mama Eva kwe ina kulela. Na baby. O baby ndenge nini. Tala nani. Na wakaki maluba malungu waki na mnoko na nyoka. Aluba kina ngai boy na boy. Ozali di susu mwasi na ngai te. Pamba te toka na kiboy te. Mama me bwaki na mabele. Menzami aluba kende tolia biloko yote. Yo ke kuli ango. Esika se okumindenge nino. Pardon. Ezali nyoka mutabe bisingai. Papa Adam, et ça lui passe. Oye, ma kamabi, ma kena monokoya, maman Eva, y'a convaincre y'a. Y'a pas allé. T'as ou allé, mi moni était à Zali, juste été. Sika sika wa moni ma voix. A moni ma voix. Sika sika wa satan, a lui, n'a pas de la bombana. Y'a solo. Baki mimba kubake kubumbana. Nzambe, mwene ite Adam. Bozali wapi. Tata tozalea wa. Me, na kukuta naka na binu kuna te. Sika na tia kibinu pate to kukuta naka. Nde solo to bebisi. Pamba te tozangi bilamba. Adam, afundi mwasi na ye. Mwasi afundi nyoka. Nalubila kabini nangombala nabala. Menyoka zaina mwini mute. Kasi eloko ya riboso nzabe pesa kaitumbu. Oye izali kakani ya lubaki na maluba. Izali nyoka. Banda tangu wana bakomona kete. Nyoka bima wabisi yo tutukimi. Pamba te azali mutu
Oyo a baby saki mama na bisu. Soko basenga kabolibisi ne yo za na pasite. Tataba nimba ya lubi ya kupenza. Asenga ke ye bolibisi te. Tata dama asenga ke bolibisi te. Nyoka azana tina kusenga bolibisi te. Pamba te azana mulimu te. Kasi banda tangwana oyo biloko alonaki ya mabe nzambe apesi yetu banda tangwana nzambe apesi yetu biloko yose bisiliki yangona tomwene te balinyomba bomi biso bangungi lelo oyo bazaya kuboma kabiso pamba te biloko wana bisili kaki mpwana yo osalaki forte ba mama batata tozana 1990 le 25 décembre na lubi ete baningo yo to baby seke bango bazana bisu elongo solo mukolo wana nazala ki juste de susute na mwana ki mpasi natala batu wana solo ba mususu bazala kina makambo na bango mabe kase pa batu bakenda kufa na nzira wana mawaye nzambe zalaka bao yo basala kiyango base pelaki kasi soko totali bosepele na bango ezali libanda kuna kata mutimba zana bosepele te bayi malamu ete bazani nyongo ngai tangu na mwana kete kuchola ma kusaka na ndenge wana esengo na ngai silaki heureusement que Nzambi est allé Nzambi à Malabo. Donc, ça m'a mis vraiment Nzambi à vivement. Ce qu'on peut être, les allées qui passent. Pas maintenant, la coupe, c'est pas la ma commande qu'on a été. Les loyaux, Nakoumé, le cola et l'eau, ils ont mis Tina. Kasi, mais ce n'est pas tout ma fongwani. Ben, il m'a dit à l'eau. Mais ce n'a pas tout ma fungwani. Ma tata, ma maman, j'étais qui? Je veux tata, je veux la Bible. Ça, on a eu ça. Comme moi de Bosso, Esaïe, chapitre 1, Esaïe, chapitre 1, voilà, vous avez un verset 16. Bomi Sokola, Bomi Petola, Bon Longo Lamabe. Nama kamo masala ki bino, liboso na misu na ngai. Botika kosala mabe, yokula kosala malamu, luka boyenge bene, bongisa minyoko, bunye labi teke na batata, lobela mwase akufele mobali. Boye, toko loba na likamo elongo moko, yawe alobi bongo. Ata masumu na bino, ezali motanya lokola ngola, ekokoma pembe lokola mbula mpembe. Ata ezali motani lokola makila ekozala lokola kunda bampate soko bolingi pe bozala kotosa bokolia malamu na mokili nde soko bokoboya mpe bokotomoka bokoliama na mopanga munoko ya yawe esili koloba ngote kasi yango ekomami na kati na mokala mbobo moyo solo tozali kokende nalobaki mokolo moyenge tant que tu joues qui communion.
Naruba Kimalam. Ntangu ya kusenga bulimbi si pana lisumo yo biso salite kasi tata na biso na mamu na biso wa salaki yango. Izali kaka yo. Donc wa lubangaite. Sika sika wa tolibi pana ensemble ya biso wa sawa. Ndengi ya tangili biso. Mingi na kata na biso. Ui, masumu mazali. Mokote wa lubie tenga na zangi lisumo. Kasi toko senga bulimbisi. Dikambu yango, nalinga kete, esalama na mikonomizela kuya. Natina nini? Soko, ndenge, lubilibisu ba nimbanda to bando kuliana. Eto kulia bana na bisu. Donk, tolingi disusu tu retardete. Yo nanga ito mepetola. Yangwana luwa kina mkuluma yenga soko zareli kamu na mtu solo soko linga kapete mamusu mabiki sama malamu ndepo senga na bulimisi batu kana nilisusu na makamute toko zare na surprise liitanga ya mai na kati na ibale iziba nangaya wana kuboko la kabambisi ezali muke. Na soko bwaki ni changa ya mai wane kusala ilo kote. Eka sabaduvi ete, li changa na mai, eke kuremiye. La mer mubimba yu, buje. Kaka di kolote kasi tiko na nasena mabili. Kule kasena mabili, fa bati mbuka musulu bazali kuna. Eba tu bazala kakuna. Kule kakuna, ezanda profondeur ya ndengi mususu. Miloko bizali kuna. Kule pe remiye. Kuna kaka teka si awa nase, yangwana ndetu za yako boma nalu, kula bandeki. Nzala. Hei, yangenda boye. Awa kaka teka si kuna mufume izali. Itikali mkwe kutomoka. Tokamati la guerre 14-18. La guerre 14-18, mingi to iba kanguti na te. Mais nzambe azali nzambe. La guerre ya 14-18 soko yango yekweyaki banda 1914 eye kusila na 1918 ntina ezali le 12 février 1914 papa kuluta buti mwana wana kisolo kele 10 lettres. En 1926 et 1916, le 25 mai, Papa Mfumba Nza Boutami, Dialunga, 10 lettres. Le 22 mars 1918, Papa Kangami, a été écouté dans le Boloko 30 ans. Qui sont lesquelles 10 lettres. Dialungana, 10 lettres. Diangenda, 10 lettres. Ce qu'on tire à lettre, c'est 30. Ce qu'on a dit, c'est que la musique, c'est que la musique est belle. Ma maman, ma tata, je te quitte. Ce qu'on a dit, c'est que la na butu tangu to meka kutala théâtre. Oye, salamanga na kati na jardin. Malheureusement, yisala ki kupe. Pamba, te ifuba sepele sabatu minene. Bisu, tuzali bipaka na batu. Kasi tuzali kukende, to kutala makama kuyela bisu sima. Irak, petit pays. Mokili muke. Kasi lelo asekwe le monde entier. Soko tali babundu ki zali kune. Bundu ki zali kuzila dikambu. Lelo bapesi bango dati.
jusqu'à le 14 janvier. S'il n'a pas de solution, rien à faire. Aïe, aïe, aïe. Bien sûr, tout le monde est en train de se visiter. Maintenant, il y a un bon coup. Lui, le 14 janvier, Soko, changement d'isalité, rien à faire. Tokobanda, Etumba. Etumba, wana, et allez, les gens sont et vous épargnez, vous avez une bombe atomique. Soko, vous avez une bombe atomique. Vous avez une bombe atomique. Et ce que vous avez dit, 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 vous tous à la solo bandimie, j'étais qui? Moussala n'a mis le qui toque. Bozalina dynamisme, moko yandengu moussous. Kassena bobandi les a dit kamote. Mérika mizala kanasuka. Botalin zame n'engue à salaka, makamunaye. A salaka, n'engue oyo, et koukou salama. Na tangeli binu mwambala na mbala batu yoso basi bayibi esika yona ngai tozali le 6 novembre tokatingamba ndenge sengwale zalaki na binu nzambe a sukumu mukili baboki sala kabisa makambe kasi nzambe a zali prévoyant réaction na bisu zalaka ndenge nini totini mukanda bo yako ya mangana brazate binu boto saki Salbaki, une petite délégation. Petite délégation, et Salamak. Masoua, moi, notre Yéraki, et Kamamabé. Sokon Zami, à Zalaki, la bise, soutenez, bise, ma toukoufa, et Masoua, wana. Natinani. Babongisaka, Oya Bango. Kuna na sena Masoua. Et c'est tout le monde qui est là. Parce que c'est ce que nous avons fait pour que nous puissions nous faire. Pas de soucis, nous avons fait pour que nous puissions nous faire. Parce que nous avons fait pour que nous puissions nous faire. Nous avons fait pour que nous puissions nous faire. Parce que nous avons fait pour que nous puissions nous faire. Nous avons fait pour que nous puissions nous faire. Nous na moni ba geste ba pesa na ko ne se plus sa kenga ite ta ko misu na ngai na oyo abango ikutani abakitisi yango esika tsiko baba ndiko bongisa kuloba na ba mama kako lungwa kuna be bino bozali boya pai boye yangwa na nde to kumaki pamba te makali swane za lakina pwana koma ba tumusu to be kasi fodi yange ndako pamba te ya kufake na ina puto ndenge ni na yedi susu oyeya sala muta kukufa ayena kukufa te e sala ke bango pass donc manœuvre na batu e kota ke dakati mpate babo mabisu na masuwa kati nzambi Alex bisu ole babo ngisa masuwa na bango babo ngise kango te yangwana e kukufa la batu nani mutabomi nyangela maninga bara papa simo kumbango ngai nazali na ngai na mutu na likambo te
et na linga kampe ko sala na mutu pe ndi kambote bate bele wana bakai na wakati na mai meme soko balubira na bino ite bazala ki jume obe 20 te nili mu mingi eleki mbala na bala kwate na kana braza vina kwenda kana vyote toujours na kwenda bele na masua na 82 balinga ko kuboma biso nanga yi papa mfombaza papa kulutu tozala ki na masua na basi na biso na bana na colonel mambo na karse na babobe après c'est un voyage vous étiez à l'étranger balinga ka babo mabiso to sala ki kuna nangabu yelo ko nini yelo kinga na lubi est ce babo ki sima kama maso oh tout est bien et mazout ok tokoti to komi na kati na ibale basali ba geste na bango tango basali geste na bango tomonde kaka moteur pa oh mazutu masili eh bien bango bakamati biloko sauvetage bango balati tobandi ko kendeke tobandi ko kita alure ndenge wana et bien tout monde quand est famille papa simo kimba na bala moko to sidi tasi nzami ala la kate ndenge na klubu ya kabino tata malonga ye akabati masua sans autorisation ake ko fabisu kuna na sima kuna na sependa aye ko jula bisu kuna et bien tangu to ye akose Allez, bati vedete la bango ale. Bakay na bango. Fonse na bango zala kandenge nini? Fami ya papa simo kimbango to sila mbala moko. Oyo elingi nzambe yangwanile kusalama ndenge baluki biso mwayi ezali te yangwana sikasikawa baluka makambu ndenge na ndenge sadi tozali na bosepeli pamba te tosambeli nzambe oyo azali vivant likambo totangi mbele yangwana kaka lukisukula lukivedidisa tango akusenga pardon ya biso esiku pamba te soko la gere wana ye ya ya solo malamu nde tozala molende mpenza na mabondeni tolela lekaki mukolo konene kimbansenge na kamba tomanioko na kulona kana plateau na alakisete mukolo musio kusumilango na taloboyi esikasikawa dinyoka ndenge wana soko changu na zandu na ibite soko yangu iko kutenta robodi sako fufu bila kuwa na biso mako tolena lona ka yangu mempa nini kumi mtu ya boyi sika sekawa meme mwa saka saka muke muke wo yonanga na monaki tamba lumi na kai talo vraiment na moni mawa et pourtant dikamuzer ko ya malema oyo tokoka kana mukana batata nzambe eye koya tolingi ete tociya interme malamu nde tobongisa mwaye izali soko tolingi vraiment toko kosala mosala e tosove pe mokili kasi soko toza na badute eza na biso pasi ondire tozali komona te pourtant tozali komona tozali kokende ezala kitongo sikasikawa tobali deja koleka simana midi donc tokozala surpris pamba tere kambwane koyela bisu lukula muyipi akwa avertir bisu te yangwana
te préparer. Te préparer. Na petit temps où tu as la kikuna, babengi bisu, na mama, jovitema. Quand tu veux que nous nanda kona yé. Tu as la kina hésitation te. Tokendaki. Ndenge boyibi soko na kayi sika batu mingi bakolanda kangai. Lokola tebenga maka batu mingi te tozalaki na kalisi witi. Ebi batu alanda kengai na kalisi tozalaka pa pre 18. Batu soba tikalaka na se na libanda. Sika sika ba mundele bayo kukutela bango wana. Ba mundele wana tango batele bango. Bidu mbatu mwindu mwuzalo kusala kadisusu nini awe. Botiki labisu mukili. Pamba tenza ambi hasi apesi binu nyosu tu. Oya mukei tika na bisu. Binu lisusu mwuzalo kusulati yango. Bojunga na mukina binu. Soko boyote vremato mbando kumboma binu lukula basusu. Bojunga na mukini mwabinu tolingi binu disusu te. Bato bazako kutela kasirika mwini tosali yawa. De tozal koloba na benu penza pwelele bojunga na kati na mukili mwabinu binu boye kuvandela biso awa na putu pana nini ah mususu azala kana courage ne e kaskura pe na afrika butundi de biso to lubi na bino soko boko kana na mukili mwabinu te solo to kuboma binu kula basusu nani ko ya kulubila binu nani makamu maso bosibo jwi. Oye, c'est là qu'il y a vu sous le bateau de Yango. Et c'est quand c'est qu'il y a eu. Ton bateau de Biloko Nini. Allez, va-t'en. C'est qu'il y a vu sous la canelle. Moussou, ça nous dit. Ton bateau de Bango est loco. Et toi, qu'on y a eu ton bateau. Malamo. Malamo, t'es qu'il y a eu. On nous dit, ça va nous souffler. Bad, mon délai, on a eu ton bateau. Bad, on a eu. Bad, on a eu sous la bangue. Bad, on a eu. Bad, on a eu. Bad, continue à cater dans le pango. De bino bozala kusakana. Bobo kisa mukili mwabinu te. Bino boya kufandira kabisa awa na putu. Ekwena na mukili mwabinu bozala kukima kakone soko iloko nini. Bino bozali zoba. Ole bobo kisa mukili mwabinu boya kukimi na kakawa. Ebo si bobo tele biso iloko na biso. Iloko nini wana. Balubake di susu te. Bamidele wana baliki. Tangu to bimi. Premier reaction. Batu na bisu esali bango pasi. Eloko nini bisu to botoli. Makani sina bango makenda ki musika. Batata ba mama. Yoli tanga na mai. Oke kusekuwe kuna na profondeur. Bambisi yosu mabangi. Oleke kuna ale kei musika. Kuna pe batu wana batika la kakuna bazala ka extraordinaire. Kasi bakoti kuna. Walewe baka mbaba yoku suku mabisu, sikasikawa, mamuangani ya kati na mwagini mbubu. Sikasikawa mwaidi susu te. Tata, mama, toza ala nabisha lea kitoko. Ndenge totanga kayango na Zakaria. Mukabio mwambi. Banda na njira ya tukumibale na moko. Zakaria. Totama la malamu bandimi ya papa simoki mbawa. Tanga na yu. Oui, Zakaria witi. Nano batu bako yampe bafandi kati na mboka mingi lokola. Bafandi na mboka moko bako kenye epai mususu pe bako lobayete. To kenye mbango po na kubondi na ngoluna yawe. Mpe kuluka yawe na bibele. Nga yi mpe lukola. Batu mingi mpe mabota. Na nguya baku ya kuluka yawe na bibele. Kati na yilu salemi. Mpe kubone la nguyo na yawe. Yawe na bibele alewebo ye ete. Na mikolo yango. Batu zomi longwa na mabota na maluba nyonso. Bako simba elamba na mtu oyo azali muyuda.
bakoluba ete toko kene na yo elongo jambi to yoki ete jambi azali elongo na bino yawe na bibele alobe boye ndenge olati wana oke kusangana na baninga mususu oyo bazana mangumba na bango ovandi wana bango bawaze komela kabie bango bazali komela bie bango kelanga mwa malamu zika wana bango bazali komela bie ovandi kaka bele pamba tango bakoya kukuta yo tout d'abord bakomona nde skandale tomoni kimbangise jetiki apoati kona ndako wana bamela kamasanga tomoni kimbangise kona solo yakutala olati ndenge olati bango bakomela kamasanga te bakokota mpe na ndako oyo te kasiri ka munini oyo tomoni deviation na ye c'est-à-dire azali na ye lisusu kimbangisa solo te bakei basumuki bato wana tango mosusu nakatisu bavandi komela ebe ye mpe ntango wana ake komela koleka pamba te amona kimbangisa kei kuna na bar obie esika oyo makambo mandenge na ndenge ya mabe ekosalamaka bato wana bakokamwa pamba te bayibi malamu ete yo okosambelaka nzambe ya yerusalemu ya solo kasi na mokolo oyo ndenge tookeli mokolo wana yo ozali kokendaka na esengo ntango oza kotambolaka na esengo na yo omona kaka le bazingizingi yo otali oza na milie likambo nini nasali nini bakoloba ye ya solo ndenge yo olatili wana tosi toyibi malamu nde yo osambelaka na nzambe osambelaka nzambe ozali vivant ntango na basimbi oyo na elamba ntango mosusu soki osali ye ya taso te obanda kopesa bambata na baoyo ntango mosusu yo okatisi baye kokanga yo obie balingi babeta yo basimbi oyo na elamba otu na bango mosusu akoloba lingala te ayibi kaka kiswahili osimba oyo ayibi kaka kabele kingwande osimba oyo ayibi kaka kikongo yo oyibi ya minoko wana te ebie ntango wana yo okatisi kaka kasi nini biso tookisango ete bino bokosambelaka nzambe ya solo ya yerusalemu kenda kolakisa biso yerusalemu esika yango ezali soko ozali prete te obe ezali prete ekozala soni na yo mwana papa simoki mbangu jetiki donc totambola malamu likambo totange na mokana batata nzambe balobi na biso ntango bokoyaka kosolola na ngai ntango bokoyaka kosolola na ngai malamu nde bobongisa banda mosuni na yo na molimo na yo soko koya kosolola na ngai malamu nde lomibongisa jeteki bino bozali pilie ya makasi elingumba papa simoki mbangu yango wana moyini satana alandi bino makasi alingi komona bino pweleli te alingi kaka nde atongusa bino me bopersevere tokoreusir pamba te tosambeli nzambe ya solo topreparer vraiment makasi pamba te tolingi tokuma ntango tokosenga bolingi pamba te tobikisa baningi nayibi te meme soko ngai na komi na mikolo wana te kasi malamu te bino bokotikala bokosenga balingi po ate nzambe aokela biso mawa alimbisa Adam et Eve nalobaki na mokolo mayenga bato mingi baseki ye papa mpeta mosusu makambo akoloba ezali te bokopesanga raison tosenga bolimbisi mpo na tata Adamu na mama Eva biso kwani tokosenga bolimbisi namonaka libosu lelo na butu nayibi te na nani wana nalobaki likamwana eza na bobe ondire ntango yango yekukaki sikasikawa tokenda kosenga bolimbisi papa lisusu ndenge nini oyo
tona da papa eh tona da papa to kenda e tona ko sanga bundi misi na de so ada e ha bino bo kenda ga ina kenda te da komi kuna ai sika sika wa o mana batu mususu o bazara kana mukilo yote mukolwa na paniki kuzana na katina mutima na katina mukili na ibindengete batu minene minene bakuzala kuna kasi bakusenga bango kaenda kulukola kulungula biloko yoyo yolati lungula men na kuya kukutana yangu risu kende yangu pia kuzala risusu musika te ndenge mutabani imbadi kena na nkamba amone ndenge nkamba zali musika na lubimu na mutadesiwa batu wazaku kena na sona mbata na kandisi ya lubila kabini nini kambuana tabu sumu kumone yangu asike ya lukutao biya solo na kandisi mingi basali mwana temo yashu muke oye makambangu mamuni mutadesi wa yo kutika la awa batu bakenda na sona mbata ah, mutaresi wa morning pass. Kana liga kina kenda vrema papa. Ayaya. Na tongo, ale mutaresi wa kenda na sona. Fati meba siwa kenda ki. Na kwa kenda neloko nini. To bondel. To tuti di bondeli. Abimi di banda akumi na sona mbata. Akenda na kenda neloko nini. Vivant, kukufate. Kasi akenda na kenda neloko nini. Ngai na lingia ite mama na ngai. Tata na ngai. To tambala ndenge wana izana ngo musikate nakena no lubuvo china kena kana bavyo pani nyaka nokuluka avyo mukolo mususu le yamba ke bapa yawa batu minene taku tuzana katina lupango bamoni bapoti boku za kule kakawa ama fakiri wana ilungu wapi. Kuna zamba izale, kende kutalipa voti. Timbangisa oye. Oye. Isheteke oye. Oye. Nasilisi boyo na kumu na tata mwana pia lumu sana. Amen. Kasi nasina lumu mato. Eure. Kame. Nasina. Dosito, solo ni pe. Hei, bagyo. Oh. Mutu nyoso tu soko alinga kufa. Tana nilukambe kuzalaka. Mutu alinga kufa. Ya solo soko batu wakule laka. Omoni mutu wango meme azalaka malamu. Pwana kukabuwa na bawe bazalaka na ye. Banguwana ya kulilisa ye. Mesino makamutu kumona kizalaka ndengi mususu. Soko lali mpongi, ale, ozara kumona kandoto. Ya solo kumakamu marikono mazali ndenge wana. Mutu soko alinga kufa. Tomone soko totali dikolo, izali musika. Kasitangu wana, ndenge kakanasi inazalea wana simbi mikro. Dikolo inazaa kusimba. Mempana ni disansi izali disusute. Eloko kupesa kabisu kilo, vele musunio na masumu na yango. Mutu akukufa akumona diboso ndenge yo abuta maka ndenge yo abuta manaka azale kumona disusu ntine ne biloko na mukilite obanda kusala examen omona makamana yo sali banda mukolo yo abuta maka ti na mukolo yo ozali soko na laje nini. Ozala kutala. Soko kumi, sika wana. Ale. Yomo kusala jujuma na yo. Okena sika kitoko. Okena sika mabe. Kasi tango uzala kuyaka na nzila. Na kutala kama makamba mabe. Okutala kama makamba malamu.
banda tango no bandu kusenga bolingi tango na mutima nayo nan fitu bikabani nanute sare mu limu izale kaka sika wana hoteli kaka obandu kusenga bolingi siyo moko sika mabe na ibakite ndene sare ke kusala makambo nga nazala kumona ite pamba tena zana musuni nazala kukandisa izale kama kamba kitoko ore ke izale kaboye soko kumi kaka sika wana vraiment mutima ikatani yo moko kusala jivima nayo isika kukende kasi ndenge kusenga bulimisi soko sala kyango par ignorance et bien wana de kum kasi soko sala kyango consciemment e kumi na yo nyongo moko munene tangwa na de kole kusala kana ngo musikate ndenge na monene tangu to sengi bulimisi rien que pana tina na ceremony e mukili mwango moko makindenge mususu et bien bat minene minene oyo baya kusenga bulimisi mpamba te mamona na bakimbaki siritu kenda wapi tu oh bakai so bumba na kuna bakai kusenga barno na nzambe kwana le suma da yef ha kiadi me vrema bago kasi ndenge batu buzoba ndenge boy kubanga na yote babengi yosoba bakuya ku kutuna hiyo ndenge nini yo 10 kuna kubanga na yote pate to tunga mukini mwasika soko bolingi to tungi soko bolingi te biso yako kenda Totunga mukili mwasika mukolo mayenga tala ndenge na batu tosala ki na matete batu oyo bayake kutala biso wana bayake kupesa biloko kwa kulia bakamwaki na woke na muno soko biso batu tosala kana biso kula bakimbangise nde batu bakubundaka nde bazalite batu kusala mabe nde bazalite donc yo mwana papa simo kimbangu solo tambala na kitoko pamba te bakamati bati bili boyo kasi silence tala kimia kaka moke wana kasi bamwene nde eloko moko izala karabisu ngai epesa nga fier emusubza tuni ngai bati bili boyo kurubira kabango ndenge nini wo bati bili boyo me soko nzabi aligi yo mwana batu wana babumba nie soko totundia wa nokuluba kaka batata ba mama jete ke oyee oyee siri seka kana kwa kana risusu makuru nangai makofi na njila jete ke oyee oyee tu te kuma moye mwe ni salada da orto paska se moye kwa salada pa ta kuma se te moye ke kuma moye ka salada ni kia fode na demo Il faut tout qu'il a gagné, tout là-haut.
Et puis ça m'a dit que tu es un peu de temps, na ba mama ya jetiki en mémoire na makamoyi mazaraki na bisu na 1960 na mokolomoyi mwa le 25 décembre. Incitation kubanga keti keti ezaraki. Est-ce qu'il y a solo papa lui était mokana ici et joami solo ezaraki rentre triomphal ya jetiki. Nantina boye bangoma mwana kete malamu nde bamibongisa basala masano ndenge bakusala kango tina mukono malelo ya solo baye kusepele sabisu ezalimbe mukono mabinu solo la tabango tikate okumisama pamba te bawo tozalake na 1960 bazali nakate na ilanga ndenge na moni mama mabaka te na sepelite pamba te toko kubusa na mama wana te pamba tena tena na musala ya salaki na tangu wana malgré pasi na ye ndenge na moni yete solo bana na bandi kutala nenzila pati na mona ye kasi na moni yete maso mazalibu na maboko na binu mobongi si zara mtu musu te binu ndia kubongi sila ye kanisa bango nyonsu tuzalewa na bawoyi bazangi tikate ose perisabisu bana na yo tangu yo iso olivye te kusenga bulibi siye pwana bisumu ya dan ye na lingi de bana nga ya jeteki au grand complet basa na natina nini pamba te dikambu na dikambu ikuzalaka na souvenir na yango souvenir munene to yibake na bisu te sika sika soko to benga mi batu ezalaka ka batu nde babanda ki yango babanda ki kusala makasi na mabondeli na bijalili na butungi tala na ndenge to bongi si banda ku ndenge na ndenge batu bakamwi soko batu bakamwi pamba te bamwene ete tokukaka kuyiba tende bango batu pamba bako kusala musala oyo tomoni na miso na biso tika to okumisama yo muto yake na bango yo moko kwa kutungisa moko moko na kati na ndako na ye ndenge ye lakini kimia maladi na jutu maladi na mulimu lungole yango pwate basara na makasi oyo bako kusala musala mwa yo bandele leo tena soko na mulongo. Na kumune tete.